mbote ya mingi bisika nyonso bozali kolanda biso na les 4 coins du monde. Esika bato bazali kopema pe bazali koyoka pe bazali kolanda. Totindeli bino mbote me ya mbote to banda. Message oyo pe teme o tozali nango na pokwa na lelo. Toko tabongo na mwa losambo. Nzambe na Abraham, Nzambe na Isaac, pe Nzambe na Jacobo. Tata na nkolo na ngai Yesu Kristo mokonzi. Oyo azali na bomoi. Oyo azali présent. Oyo a changé te. Oza le même hier, aujourd'hui, Père éternellement. Tika ete molimo mo santu. Na kibonzambe na yo. Et se manifester na pokwa na lelo oyo azali kolanda bomo, oyo azali kolanda ngai. Mongongo bozali koyoka. Botala ngai te. Kasi. Oyo vandi kati na bomo inanga nde yango ezali nécessaire. Totelemeli nyonso oyo ezali ya mipepe na mabe banguna bakotinda na nord, na sud, na est pe na ouest. Tokangi yango na makila na Yesu oyo sopa makine kulusu. Olongola biso ignorance. Otondisa biso na sagesse. Poite tozala ba oyo ndenge yo benga makibiso. Pesa biso foi ya kondima te yo zali l'auteur pe finisseur. Ya foi ya bomo na biso tozana makasi moko te pe tozana nguya moko te. Kasi na nzela na mulimu santu na yo nde nyonso zali ya kokokisama na kombo likolo na bakombo nyonso kombo na mwana na Yesu Kristo. Amen. Bon, lelo message moko oyo Esprit de Dieu etiaki kati na bomo na ngai ezali koloba boye. Ngai na yambaki Yesu Kristo na 1992 na parcourir betape bele ya bomo na ngai na eko découvrir makambo na ndenge ya malembe. Me message oyo eko sala ete oyo moto moko akomi pe na etape wana oyo ezali toyamba Yesu na bomo na yo. Ozali un bon chrétien, mutu malamu, osalaka bolamu na bato, mais na retour eloko moko te, osala ba jeune, osala ba veille, okenda bisika o nyonso ekoki kosala te makambo na yo fungwama. Mais eloko na koloba lelo ezali ya mutu ya munene, yango nde koki kotia un de plus na kati na vi na yo. Mokolo moko nazalaka kokende na mboka na Chicago, nazali na Londres awa, nazali kokende na mboka na Chicago na États-Unis. Na kota kibongo na escalator. Na ki komona po nazalaka curieux mingi ya bisika nyonso nazali na lingaka na eba nini ezali na pembeni na nga, nini ezali koleka. Na moni na ba publicité bakomaka bakoma eloko moko boye. Balobi te imagine soki biso nyonso awa na mokili oyo ya se tozali tozalaki kokanisa biso nyonso lolenge moko. Batuni mutuna eske changement na bomo na biso elingaki kosalema. Yango moni te na vie tokoki jamais kokanisa biso nyonso lolenge moko. Soki tokanisi lolenge moko biso nyonso, avancement na société ekozala te. Yango tozali ko benga yango esprit ya diversité. Yango nde ekozala malamu tokoyi toyebana tina ya ko célébrer ba différence na biso. Wana nde tokokende liboso pe toko vivre na créativité pe toko koma innovative na ba pensée na biso. Lelo tozali na eloko moko toti koloba ndeko yo tambolaka na banani na vi na yo. Eske bato wana tambolaka na bango oyebi bango malamu? Tolanda eloko moko awa
moto nyonso awa na mokili oyo tozali na se na moi tozalaka nde plus na besoin ya les 4 amis bato minei kaka ona anglais babengaka bango ba crazy friends na français tobengi bango lokola ba ami fou mais bato wana bazali nécessaire na bomoi na yo ndeko pe na bomoi na ngai toyoka awa ndenge Yesu Kristo abikisaki un homme malade pe ayaki kolimbisa ba masumu na ye. Référence kaka na mokanda na Marc chapitre 2 verset 2 à 4 elobeli ngai boy. Et il s'assembla un si grand nombre de personnes que l'espace devant la porte ne pouvait plus les contenir. Il leur annonça la parole. Des gens vinrent à lui et amenant un paralytique porté par 4 personnes. Comme il ne pouvait l'aborder à cause de la foule, il découvrit le toit de la maison où il était et ils descendirent par cette ouverture le lit sur lequel le paralytique était couché. Imaginons zana kotambola na batu oyo te lelo ozana problème moko boye eza kotungisa bomoi na yo sérieusement. Mais imaginez soko ozali na bato ya lolenge boy 4 bamemi yo liboso na Yesu Kristo po ete bomoi na yo pe problème na yo ezwa solution. Ndeko est-ce que ezali esengo te? Ngai na moni ezali esengo ya solo po esengo ya solo na bomoi na moto ezali moto oyo akomema yo na présence ya nkolo Yesu Kristo. Na se rappelaka pe meme na vi na ngai ndenge nazali awa nayebaki Yesu Kristo ndenge nayebeli ye lelo te. Nayebaki ete kaka azalaki moto malamu babomaki ye esili mpe asekwaki esili mais ke a changé bomoi na yo okota na dimension oyo ke oza na problème okutani na batu mine ya boye baye kozwa bamemi yo na présence ya Yesu Kristo. Vraiment quel privilège. Yango nazali kopesa chaîne oyo ya Zaïd TV na initiative na idée oyo ebimi na nzela na oyo azali leader pe visionnaire ya likambo oyo na idée oyo lelo biso tozali kouta musika pe tozali koya kofanda po ete topanza sango malamu pe ete ba oyo bavandi na bandako bakomaka koyoka biso. Nzambe apambola Zaïd TV, Nzambe apambola le leader ya Zaïd TV pe okende liboso. Na deuxième point awa naiko loba boye na bomoi oyo tozali ko vivre esengeli kozala na baninga oyo bazali ko défendre yo na absence na yo. Est-ce que ndeko yo tambolaka na baninga ya lolenge oyo to tambolaka na batu ya lolenge nini? Kaka ndenge tauti koloba référence na biso lisusu na mokanda na 1 Samuel chapitre 20 verset 30-34 elobeli biso boye. Alors la colère de Saoul s'enflamma contre Jonathan et il lui dit: fils pervers et rebelle, ne sais-je pas que tu as pour ami le fils d'Isaïe, et à ta honte et à la honte de ta mère, car aussi longtemps que le fils d'Isaïe sera vivant sur la terre, il n'y aura point de sécurité, ni pour toi, ni pour ta royauté.
Et maintenant, envoie-les chercher et qu'on me l'amène, car il est digne d'être mort. Bazoueli moto décision que ba bomaye pour asali eloko moko ya mabete. Yoka Jonathan a répondre papa na yalobi na yeboy. Alobite, Jonathan répondit à Saoul et son père et lui dit, pourquoi le ferait-on mourir? Qu'est-ce qu'a fait-il? Batuni mutu balobi yo lingi ko bomaye asali yo nini? Mota ko défendre yo tango balingi ko sala yo likita ya mabe na vie pote obunga na mokile mais moninga na yo na absence na yo à défendre yo peto yo kia wa lisusu. Et Saoul dirigea sa lance contre lui, contre David, pour le frapper. Jonathan comprit que c'était une chose résolue chez son père que de fasse mourir David. Et il se leva de table dans une ardente colère et ne participa point au repas le second jour de la nouvelle lune, car il était affligé à cause de David, parce que son père l'avait outragé. Toza komona awa na makomi na Nzambe. Tomoni te ozana besoin ya baninga minei oyo bako mema yo na présence na Yesu. Peto bandi komona na moko esengeli ozala na bato oyo bakozala esengeli ozala na bato oyo bakozala baninga oyo bazali ko défendre yo na absence na yo ndeko. Eza muzindo, eza mutuya. Toye lisusu na deuxième point awa. Na bomoi oyo esengeli kozala na baninga oyo bako motive bomoi na yo pona obéissance na vie oyo. Parce que eza na batu mususu eloko babengi obéissance na vie bayebi na bango yango te. Mais soki sikoyo ozali na baninga oyo bakolinga balakisa yo tina na obéissance na certaines choses na vie po ete vi na yo kende liboso na kokanisi kozala lipamboli monene. Balobi awa na mokanda na Job elobi bote Job elobeli biso boye Nzambe aidikaka moto par la souffrance. Certaines choses na vie eyaka il faut oleka lokola na souffrance moko boye oleka ndenge tolobaka na moto pe na mai ozinda te oye kokutana na esika na bomengo na yo. Elobeli ngai boye na Job 36 verset 11 à 12 elobeli boye s'ils écoutent et se soumettent, ils achèvent leurs jours dans le bonheur, leurs années dans la joie. S'ils n'écoutent pas, ils périssent par les grèves et ils expirent dans leur aveuglement. Aveuglement koki kozala boye. Okomona moto soki ba problème elekeli yo mingi. Okoki koya vandi place moko. Bakola kisayo likambo na malamu. Mais yo ozali nde kotala mais ozali komona te. Na mona kango na bato ebele. Okomona te moto azali komona te mais azali kotala. Okomona esika penser na yezali. Omona esika miso na yezali focalisé. Pona likambo efandi na motema na ye. Yango to bimana molimo pe esprit ya aveuglement. Na poya ni sato esengeli kozala entouré na bato oyo babanga kanzambe ke bato oyo babanga kayo na présence na yo. Est-ce que soki ozali te bakobanga kayo ou bien bakobanga kayo te. Yango moni ezali motuna na ngai na tuni. Na mokanda na Proverbe chapitre 13 verset 20 elobeli biso boye. Celui qui fréquente le sage devient sage, mais celui qui se plaît avec les insensés s'en trouve mal. Na résumé awa
tokokota boye baninga oyo na sengeli na tambola na bango to baninga na ngai esengeli kozala engagé na ba relation oyo ekoumela pe ekokendisa biso liboso. Est-ce que yo ndeko to mobali to mwasi otambolaka na bato ya lolenge nini? Otambolaka na bato oyo mosala na bango pe relation na bino ezali ya mokuse to ezali relation oyo ekomema bino na molai? Ezali na bato mosusu mosala na bango bishanja ya ba ami, ya ba camarade, ya ba ningo ya senyala zala na bango. Ndeko yo oyebi makambo oyo na pwe oyo na ye lisusu koloba boye baninga oyo tozali na bango kotambola esengeli pe mitu na bango esala malamu kotambola na bato te po alataka kitoko to amonanaka malamu na aspect extérieur. Motuna ngai awa ezali te okomona moto mosusu mosala na ye alataka kitoko, okomona ye aspect extérieur na ye olobi oyo penza mosantu. Est-ce que yo yebi qu'est-ce qu'il y a dedans na kati na moto wana? Touti koyoka awa te baninga yo kotambola na bango esengeli bazala ba sage, bazala sage pote soki otamboli na bato bazali sage yo pe na réalité okokoma sage. Mais soki otamboli na bato bazali ba insensé bato yo eloko ezali te mais okose retrouver te okozala na ba mikakatano ebele na bomoi na yo. Yango monaka mingi aspect oyo mingi ezali na communauté na biso mingi, aspect oyo ezali na bato oyo balingi religion mingi. Nzambe asalaki yo na ngai pe atindaki biso na molimo na religion te. Nzambe alingaki ete tozala na relation pe na communion personnelle na mwana na ye Yesu Kristo oyo azali bongo deuxième Adam ayaki na mokili oyo akendeki na ekulusu mpe asopaki makila. Makila wana asopaki nyonso ezalaki ya kokokisama mpe ete na nzela na makila na ye tozwi lobiko, tozwi bagerison mpe toye kokoma na dimension oyo tomiyeba mpo tose retrouve. Eske ndeko na ngai yo okomi na niveau ya komona mpe koyeba makambo oyo? Peut-être na pokwa na lelo ezali nde moma na yo po oyeba baide oyo malamu. Awa na ye lisusu baninga na ngai esengeli bazala qualifié mpo na korecevoir semence ya vi na ngai na bomoi na bango. Eske bato tambolaka na bango mpo mutu azala qualifié na basemence ya bomoi na yo ezali na beaucoup ya badimension ebele. Eske yo comprendre bato oyo ozotambola na bango ou ocomprendre bango nanu te? Oyebi bango malamu na malamu to oyebi bango na malamu te? Sikoyo baninga tozali kotambola na bango esengeli koyeba pe kokabaka. Eske batu oyo tambolaka na bango bazalaka na esprit ya kokaba? Yo soko ozali na semence opesi moninga, eske moninga wana sala analyse, sala étude de conscience na yo oyeba te bato tambolaka na bango yo pesaka bango, bango bapesaka yo eloko te? Eske ezali normal o vivraka na bato ya ndenge wana? Baninga tozali kotambola na bango esengeli kotiaka intégrité likolo ya relation
bato bazali na bon caractère ya malamu, bato bazwa intégrité ezali likolo ya relation ndeko oyo ezali ba principe biblique ya nkolo Yesu Kristo atia na mokili awa yango ebongi na malamu toyebelaka bimakambo oyo bien. Baninga tozali kotambola na bango esengeli bazala ba oyo bazali pe komotive yo na tina ya kosungaka baninga pe na ba bonne cause biango tobenga kango ba sacrifice. Toyoka awa na mokanda na 1 Chronique chapitre 29 verset 1 à 2. Les dons du roi pour la construction du temple. Et le roi David dit à toute l'assemblée, mon fils Salomon, le seul que Dieu ait choisi, est jeune et d'un âge faible, et l'ouvrage est considérable, car ce palais n'est pas pour un homme, mais il est pour l'Éternel Dieu. Alors, j'ai mis toutes mes forces à préparer pour maison de mon Dieu, de l'or pour ce qui doit être de l'or, de l'argent pour ce qui doit être de l'argent, de l'airain pour ce qui doit être de l'airain, du fer pour ce qui doit être du fer, de fer, et du bois pour ce qui doit être de bois, de pierres d'onyx et de pierres brillantes et de diverses couleurs, toutes sortes de pierres précieuses et du marbre blanc en qualité. Oyo nyonso pona kotongela nkolo esika oyo te bato na mokili baya kocelebre nkolo. Tomoni yango pe totangi na référence wana kitoko. Na référence ya tomoni yango awa toye lisusu na mokanda lisusu kaka na chronique wana na 29 chapitre 5 à 6. L'or pour ce qui doit être d'or et d'argent et pour tous les travaux qui exécuteront les ouvriers qui veut encore présenter volontairement aujourd'hui ces offrandes à l'Éternel, les dons du peuple pour la construction du temple. Toyokiango, les chefs de maison paternels, les chefs de tribus d'Israël, les chefs de milieu et les centaines et des intendants du roi firent volontairement des offrandes. Omoni ba sacrifice batu ya bosoko zo tambola na bango ndeko vina yo na baspe na yo nyonso ya vie quelque chose ya malamu ekosala mape batu na mokili bakomona ba fruit ya avancement na yo. Na 28 na 29 na 9 elobeli bisobwe na 8 à 9 elobeli ceux qui posséderont des pierres les livrèrent pour les trésors de la maison de l'Éternel entre les mains de Jaïel, les Gershonites. Balobi na 9 balobi le peuple se réjouit de leur offrande volontaire, car c'était avec un cœur bien disposé qu'il le faisait à l'Éternel. Et le roi David en a eu une grande joie. Balobi, l'homme selon le cœur de Dieu, ayoka ki esengo. Tango amonaki ba manifestation ya boyi. Yango ndeko, yozo tambola na bato. Oyo te soki ozali na eloko moko ya motuya nzambe atie kati na yo. Yango moni ete likambo na diversité esengeli to betela nango sete na tina na communauté na biso. Toyeba na malamu te. Toyaki koluka na poto kaka te, mais esengeli to découvrane. Toyeba te, yo ndenge ozali, moninga azali ndenge wana te. Ndenge moninga azali, yo ozali ndenge lolenge na moninga te. Kasi likambo na diversité, yango to tia importance monene na misala otoko sala, pe na ba projet otoko sala,
pe na ba vision pe na ba mission oyo nzambe atie kati na biso po ete makambo na biso emonama mpe kende liboso. Toyoki awa lisusu ete la solidarité des croyants. Acte des apôtres chapitre 4 verset 36 à 37. Et le bisoube Joseph, surnommé par les apôtres Barnabas, ce qui signifie fils d'exhortation, lévite, originaire de Chypre, vendit un champ qu'il possédait, apportant l'argent et le déposa aux pieds des apôtres. Toza komona bato ya lolenge oyo na bombo na biso ndeko. To monaka malamu. To yebelaka malamu. Awa nakoya na 5e point. Lisolo na Pierre chez un officier Corneille azalaki lokola mokonzi ya basoda. Azali pe un homme ya influent, azali un homme influent. Pe azali un homme oyo totanga na mokana na nzambe. Ndenge lobeli bisobwe. Na Actes des Apôtres 10 verset 1 à 5 lobeli bisobwe. Il y avait à Césarée un homme nommé Corneille, centenier dans la cohorte dite italienne. Azalaki mokonzi monene na armée italienne tango bazalaki na Israël. Balobite, cet homme était pieux et craignait Dieu avec toute sa maison. Il faisait beaucoup de monde au peuple et priait Dieu continuellement. Omoni ndenge balobakate, moto soki okomi na mbongo, okopengwa ezali lokuta, wana ezali plan ya diable, pote akanga biso miso, akanga te bomona te toyeba te. Tomoni awa te mokonzi monene ya basoda. Balobita ayebaki nzambe. Azalaki ko craindre Dieu na ndako na ye mobimba. Mais azalaki na armée. Balobi te azalaki pe moto ya bandaki ko kaba. Na ba pauvre, na bato bazali ko kelela. Na bato bazangi. Ndeko tolanda. Balobi vers la 9e heure du jour. Il vit clairement dans une vision un ange de Dieu qui entra chez lui et qui lui dit, Corneille, yango nalingi place oyo, ndenge balobi Corneille, batanga pe kombo na yo, batanga pe kombo na motoboye, batanga pe kombo na ndeko mwasi to mobali, tomona ba Corneille ya sikoyo bazali wapi, no pato tanga ka ba Corneille kaka na Bible, mais ba Corneille ya sikoyo bazali wapi po ete boy bako banga kaka nzambe pe bazana bomengo pe bako salisaka bato tomoni yango wa polele balobete le regard fixé sur lui et saisi de froid abangaki. Il répondit, qu'est-ce que Seigneur? Et l'ange lui dit, tes prières et tes aumônes sont montées devant Dieu. Et il s'en est souvenu. Imaginez moto azan armé, asala kalo sambo, alkabaka. Imaginez ozali entouré na bato ya lolenge oyo ndeko mobali. Est-ce que vina yo ekozala okobanda tournaka na rond-point, okobanda kozala stagnate ke o avansaka te? Raison mingi to avansaka mingi na vie te, oyamba na yo Yesu Kristo. Ozali moto malamu na vie. Metala likambo na bantourage pe tanga makomi oyo pe na ba concept ya ba idée oyo okomaka kotia yango na prière pe na mabondeli pe nzambe na nzela na molimo mosantu a révélé yo, a orienté yo, a guidé yo ndenge touti kotanga awa.
Balobi, te envoie maintenant des hommes à Jopé et fais venir Simon, surnommé Pierre. Toyeri sous na 4e point. Balobi exemple ya ba église ya Macédonie. Na Ntoma Paul na 2 Corinthiens chapitre 8 verset 1 à 2. Balobi boy, nous vous faisons connaître, frères, la grâce de Dieu qui s'est manifestée dans des églises de la Macédonie, de la Macédoine. Balobi na au milieu de beaucoup de tribulations qui les ont éprouvées, leur joie débordante et leur pauvreté profonde ont produit avec abondance de riches libéralités de leur part. Omonité, okoki kozala moto na mbongo, mosusu loboko makasi, akabaka te, makambo nyonso ye. Okoki kozala moto na mbongo, ozali pe na armée, ozali kobanga nzambe, ozali moto sambelaka nzambe continuellement. Tala différence oyo tomoni awa. Me bato mosusu, malgré ki pauvreté na bango, me balobi ete kokaba na bango esali te, abondance ya libéralité ya par na bango esungi église de Dieu. Balobi lisusu ete travailler au bien de tous. Na Galates chapitre 6 verset 7 et le verset ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu, car ce qu'un homme ou une femme aura semé, il les moissonnera aussi. Proverbe chapitre 18 verset 16. Le présent d'un homme ou d'une femme lui élargisse la voie et lui donne accès auprès des grands. Ezalité pour l'éducation na yon deko. Ezalité pour la makambo mingi. Mais totia ba concept oyo na application pour tout monde ate. Mokanda na nzambe ezali vivant. Ezali a solo. Bongo awa tolingi sikoyo kokota na parti mosusu wana touti koyoka te. Na vie tu as besoin de 4 amis oyo bakomema na nzela na nzambe pe tomoni na ba détail pa détail ndenge tozwi ba référence pe tosali démonstration ya kolakisa ba avantage wana nyonso na makambo tobimisi lelo na pokwa na lelo po ete bato na nzambe bazala illuminé, bazala éclairé, po ete toyeba mokanda na nzambe lobi ete eloko ezali kosala na moto avancé te. L'ignorance, diable alingi moto a fonctionné na ignorance. Nzambe alobi ete soki o développer connaissance ya ba principe ya makambo na nzambe na bomoi na yo ndeko okofungwamba mpe okokende liboso. Totala awa les 5 niveaux ya ba relation oyo ezali très nécessaire po ete yo moto okoka ko compléter mission pe vision na yo oyo nzambe apesi yo pendant que ozali na mokili oyo. Totala liboso na mokili oyo vie ya mokili ndenge tozali ndeko ozali na besoin ya ba relation ezali très important. Kwa bizaka ba relation te kozalaka moto oyo akangama te balobi te na nzela na ba relation okoyeba mwa makambo ebele. Po ya liboso toza na besoin ya oyo babengi moniteur to molakisi. Molakisi azali moninga na yo te, molakisi azali nde nani?
yende mosala na ye po alakisa yo ndenge okokoka ko changer bomoi na yo pour le meilleur. Exemple monene, omoni ba docteur nalingi kotuna eske yo so mona docteur awa ndenge tovandi na bamboka ya bamindele oyo toye kofanda osi omona docteur alobi ete aye koluka atamboli na motuka aye koluka na ndako na alobi te naye koluka yo namona yo kala ndenge nini nazali komona yo na biro na ngai te. Tomona yango soki tomona yango bokomela biso pe botuna biso ke yo omonaki pe balobaki na yo nini. Docteur soki okepa na ye yo nde okende koluka ye oye koluka ye na esika vandi leri yo kutani na ya kotuna yo eloko nini olingi nasala mpo na yo. Problème nini yango yo ozali na yango po to fixe yango yango omoni vie oyo ezali tellement nécessaire. Omoni bato babengi ba entraîneur ya bekipe ya bale ndenge bazwaka ba joueur akozwa joueur akoloba na ye akopesa ye ba instruction moko boye alobi te ba instruction sokola ndi yango okomona te yo kokende musika okoavance okokende loin yango moni na tina ya ba moniteur. Exemple toloba ya moto lokola ngai nazali bongo moko ya basali na nzambe oyo nazalaki formé na ministère ya papa Maurice Serilo oyo azali pe spirituel na ngai ye tata wana asali mosala na nzambe pendant 70 ans to 70 ans azali tata oyo a formé plus de 5 millions ya bato oyo bazali ba disciple oyo bakosalela mosala na nzambe dans les 4 coins du monde. Soki oye pa ya papa wana imaginez moto na 70 ans ya ministère yo uti kobanda mosala na nzambe kaka lobi awa okoyoka te akopesa yo experience na ye akopesa yo ndenge abandaki ndenge autaki omoni te ke okoapprendre mingi balobi ete moniteur azali moto oyo olie o fonctionner na douleur ya koyeba te ye nde akosalisa yo te po te makambo na yo ezala accéléré pour le meilleur ya yo moko. Na point ya mibale tokomi na oyo babengi baprotege ya batalent na yo pe na bakapasité na yo. Ye moto oyo akokoma mingi kochallenger bomoi na yo surtout na toute forme ya babétise to soki olingi kokende kotengama to vie okoma na komene une sorte ya vie ya distraction po te distraire yo na mission pe vision na yo pe te makambo na yo ebeba te. Moto wana ye rôle na ye mingi na vie ezalaka mingi boye ye akoki kochanger baprogramme na ye ya makambo alingi kosala po aya ko assiste yo eseke yo ozalaka na bato ya lolenge ya motindo oyo na vi na yo oyebi to oyebi te. Ndeko nkola afungula miso ya molimo na yo pe afungula miso ya motema na yo pe afungula matoi na yo po te okende liboso po osala nzela na yo na boboto nyonso na sembo nyonso. Ndeko na ngai soki ozali na moto oyo azali protégé mosala na ye lisusu ezali boye akoluka ayeba nini yango ezali kati na motema na yo mpo ekola pe emonana na miso na bato. Ndeko na ngai ozali na bato na lolenge oyo tango mosusu oyebaki te il est grand temps po ete oyeba makambo oyo
balobiete, vous connaîtrez la vérité et la vérité et qu'on libère biso pe kwa franchir biso na nzela na makomi na nzambe pe na ba principe oyo nzambe asalela biso toyeli susu na eloko oyo tomoni awa iya de protéger mais opposite nango ezali oyo babengi ba parasite mingi ezali kati na nyama oyo bato baliaka ngulu ezali bongo babengi etenia babengaka yango tenia na lingala mais na anglais mpe na français ezali parasite mosala na ye amelaka makila na yo baglobule rouge mpe na baglobule blanche soki okei na internet otali te nini yango ezalaka mabe na kati na ngulu okomona bakolobela yo oyo babengi homotoxine ezali nini yango ezali kodetruire yo sikoyo wana na kati ya vie intérieure na yo me na libanda na bomoi na yo otala parasite role na ye na vie ezali nini ye mosala na ye na vie na ye akolinga kozwa nini yango ezali na maboko na yo ye nde azali lokola moyibi tomoni exemple ya le corbeau et le renard histoire ya corbeau na renard ezalaki boye balobi ete corbeau na renard bazalaki te corbeau aza na likolo renard aza na se corbeau abandaki kosola na renard abandaki kotuna ye makambo abandaki kotuna ye makambo na lere moko renard akomaki corbeau akomaki na kidiba mpe te afungolaki monoko fromage oyo azalaki nango na monoko ekitaki mpe ekweyaki te renard aye kozwa yango corbeau sikoyo alobi na renard nini alobi ete pesa ngai eloko na ngai renard alobi ete yo kwesi yango ekomi ya ngai omoni exemple ya oyo tobengi parasite role na ye na responsabilité na ye na bomoi na yo mpo adétruire yo mpo asala te aparalyse yo obima ozinda okoma nulle part un parasite ye alingi kaka aya kozwa mbongo na yo surtout soki bamoni te ozali na mbongo yo ozokanisa te bakoya mpo ete bayeba ndenge nini ozwaki obandelaki ndenge nini bango barole na bango bakolinga koyeba wana te baoyela maloba na sukali mpo ete na sukali wana ebimaka lokola corbeau na renard lere bazwi mbongo bakei na bango soki ozwi bambeba bakoloba mutu wana mpe alekisaki omoni ndenge vie ezali moto wana akolinga yo te ndeko yeba yango malamu parasite alingi yo osponsorize ye me ye akosalela yo te alingi ete yo soko ozali na place akokende oboma place ozali kokende po ete yo salela ye me eske ndeko oyebi concept oyo oyebi principe oyo ndeko na ngai parasite alingi yo changer programme na yo mpo na ye me ye akochange jamais programme na ye mpo na yo ye azalaka toujours préoccupé mosala na mosala azalaka libre te soki kaka azwi problème ayeli yo alobi ete na ye lisusu koyiba ndeko tofungola miso communauté na biso tosufri na makambo oyo mingi surtout ces derniers 5 ans eleki eske yo oidentifie bato wana yango esprit du seigneur elobeli nga nalobela yo na pokwa na lelo mpe oyoka mpe oyeba mpo ete toyeba kostope baenemi wana avant te bango baya kostope bomoi na yo baya kofrene bomoi na yo baya kosala ete mokolo kosala bilan okomona te nazalaki na moto boye me moto wana nazwa nini moto wana asalela ngai nini okomona te moto yango akenda na ye liboso me yo tikali na rond point nazalaka na mboka oyo ntango nazalaka komela masanga mingi na mboka oyo tazalaki kosalisa bato ebele nasalisa bato ebele na contribue na bavie ya bato ebele
mais ntango nazalaki komela masanga eloko ezalaki nini ezalaki lokola faiblesse oyo nazalaki nango na vie ezalaki be moto akoya akouta mosika aye koluka ngai papa naza koluka yo okomela nga mokanda na housing okomela nga mokanda epai avocat obengela nga place boye obengela nga te epai na docteur omona nazwi nasali me okomona na suka nango moto wana kokendaka omona ye na babwate ya manzanza ya masanga po ete balobi ete ndenge basalaka makita na bato balobi ye soki olingi epai na ye okei tiela eka ya masanga okomona po ye alingi na ye masanga faiblesse na ye me bakolinga te balobela yo ndeko yo oza na talent yo ozali komimona te eske yo miyebi eske boye eloko na bango bakosala na vie yango wana sikoyo bomoni te na pase na badeception mingi na bomoi na pase na batu moko bayebi komotive batu te me omoni te nzambe akabolaka bato te kaka moto wana oyo bobandaki koloba bazalaki koloba kaka ye moto wana nazalaki moto nazalaki kofonctionne te malamu nazalaki moto nazalaki na confusion nazalaki moto makambo ebele ezalaki na bomoi na ngai mais thank God nzambe aza na bomoi nzambe atelemisi kaka moto wana po ete nalobela bana nzambe makambo na nzambe na bosolo toye lisusu na po ya misato toya koyeba bato tobengaka baami bami role na bango na responsabilité na bango na vie na yo na ngai ezali nini mpo na koconforte yo surtout na ntango ya bamakambo me nyonso luka o identifie bango malamu okoyeba nani azali ami na yo nani azali parasite na yo nani azali protégé na yo nani azali oyo aye koluka kodétruire bomo na yo toyebela bango malamu na point ya minei balobi ete baennemi na vie moto oyo ayebi te ayebi baennemi na ye te seke okomi na dimension oyo akoyeba bango te mokolo koyeba ennemi na yo ennemi na yo azalaka moto azali mosika na yo te ennemi na yo azali moto azalaka pembeni na yo bobele pembeni na yo akoluka lokola adevelope ayeba faiblesse na yo ezali nini na faiblesse na yo akokende kofrape yo makasi po abeta yo kibota po ete ose retrouve te exemple monene bango nde baennemi toyebela yango mingi boye baennemi basalaka ete otombwama na bomoi oyo exemple monene Yesu Kristo contre Judas soki lelo Judas azalaki te mais Judas azalaki moto azalaki pe na église non Judas wana bandaki komema nini shakosi ya mabonza tolo bazalaki lokola ministre ya finance ya Yesu Kristo balobi ete ye wana oyo azalaki na église kokanisa te ntango oza na église ozokanisa te bato nyonso bazali malamu luka okota na mozindo oyoka makambo oyo oidentifie bango Judas balobi molimo mabe na satana ekotaki kati na ye na yango Yesu Kristo akendeki na ekulusu ezalaki nde plan na nzambe ndenge ekomamaki na mokanda na Genèse chapitre 3:15 elobi ete na nzela na mwasi akoya konyata moto na satana moto na nyoka wana nde diable qui est Lucifer omoni Yesu Kristo azalaki na mission te esengeli Judas moto azalaki na église azalaki kotambola na ye nde asali ete mission na ye kende mpe alobi ete na makila asopaki na ekulusu alobi ete nyonso ezalaki ya kokokisama mpo ngai na yo tozwa lobiko tozwa délivrance tokoma prospère na vie oyo tokende liboso ndeko na ngai tozwa exemple mosusu David contre Goliath soki Goliath azalaki te David azalaki kaka mwana oyo avandaka na nsima na bibwele tolingaki koyeba ete ke ye azalaki
l'homme selon le cœur de Dieu. Ezali nde David wana. Toyebela yango malamu. Azalaki lokola ennemi ya ba juif. Mais toyebela boye. Esengeli pe mingi totiaka ba ennemi na biso na ba prière. Mokolo okomona pe okoyeba ennemi na yo ndeko okokamwa pe yebaka te ennemi na yo azali bobele pembeni na yo ndeko. Fungola miso na yo okoki kozala na ndako na yo oyebi kosala distinction ya ba niveau ya ba mi oyo te. Soki nzambe apesi yo discernement spirituel te okoyeba eloko moko te. Mais tango yo koya koyeba okodevelope discernement spirituel na bomoi na yo pe okobanda kokoma na dimension oyo tobenga yango une nouvelle dimension ya vie to étape okobanda komona te ba ennemi bazalaka mosika te. Moto oyo akofungola yo porte ya monene. Exemple, likambo na yo moko ozali koluka po etambola malamu po te ozwa solution na yango nde fungola makambo pe akobenga yango tokobenga yango ba miracle. Soki na vie lelo o échoué o avancé te parce que ba concept oyo to ba principe oyo o reconnaîtaki yango te yango ezali kosala te. Likabo oyo nzambe apesi yo euti na nzambe yango nde nabungisa miracle ya bomoi na nga te na bomoi oyo ndeko. Awa na vie oyo tozali nakendaka mokolo mosusu nalingi kosukisa awa na mokuse soki bozwi botanga na Ecclésiaste chapitre 4 chapitre 9 à 12 tokombona makambo oyo malamu pe ete tozali na le 23 lois critiques ya relation humaine na mokili oyo ndenge esengeli te yo kende liboso na mokuse na kotala mboye na mokolo moko nakendeki na Chicago namoni avion ya monene eza komata na aéroport ya Chicago. Avion eleki biso na biso tokanisi ekoya kokwelela biso me na mokuse keye matie ke mosika na vie ya de principe ye omoni te na baprincipe wana soki lelo yo ozali kosambela eke oyebi baprincipe te kende na Tour Eiffel sambela prie na langue kanga mopepe pe apres loba me pe kita na se okomona te ntango okokweya okokufa vi na yo ekei balobi esprit d'aveuglement yango wana. Awa na mokuse na lobi le succès futur de l'œuvre de Dieu restera entre les mains de ceux qui trouvent la réponse à la question: que devons-nous faire pour faire les œuvres de Dieu? Rappelez-vous, la foi est un fait, mais la foi est un acte. Yango nazali kosenga na bino bandeko bo acte pe ete tozali na besoin ya ba partenaire oyo bakoya basunga biso na ministère oyo bomoni ba détail ezali wana numéro na téléphone ezali wana pe tenatiki mon épouse de maman Brigitte et Kombolo Daniela oyo azali intercesseur monene na bomo nanga pe na ministère oyo yende akambaka ministère ya mega market for women. Et puis na pesi lisusu mabea Béatrice Mazozé oyo azali mokambi ya ministère ya hospitalité na kati ya new concept tozali kotika tous les dimanches tosanganaka de 13h à 15h na Barking Road pete mercredi chaque mercredi tosanganaka de 20h à 21h pe chaque vendredi tosanganaka na chaque vendredi à dernier ya mois vendredi tozalaka na veille de prière de 22h à 5h du matin kuna ezalaka moto ya kosakana te
natindi peuple de Dieu mbote, na salue ba homme de Dieu, na salue ba mama pe, ba papa bilenge ba kolo, oyo balandi ngai na pokwa na lelo, nkola zwalo bik a pambola bino bisika bozali, pete, tokomi bongo mokolo na mardi prochain, na plateforme oyo ya Zaï TV. God bless you, God bless the people of God. Amen. Église évangélique La Restauration organise 3 journées de convention. Date du 27 au 29 avril 2018, de 17h30 à 21h30. Thème, les prophéties du temps de la fin. Hôte, évangéliste Marcel Mwamba. Les orateurs, prophète exaucé Guigui Lungu de Luxembourg et apôtre Samuel Mwamba. 3 journées prophétiques, 3 journées d'intervention divine et 3 journées de solutions de tes problèmes. Venez nombreux, car le Seigneur veut te faire du bien au travers ses serviteurs. Ne manquez pas cette opportunité. Que Dieu te bénisse. Lieu 116 to 118 Woolwich High Street, London SE 18 6DS. Louange et adoration. Le son des trompettes, le moment de la restauration, Papa Willy Lelo et Oligo.